Yorera karabemire bonkomo boyoke. Yorera junior ntimba koridore dangola royoke. Bokura kabesi sobesa sonarikira wo. Upete atare zamoko na Luanda. Koridore tembe na tembe. Walae. Bokura Makayo junior ntimbe koridore dangola tembe na tembe otaka bona botaka bonte maikinda ka kondolo bokina ro kondo bobeka to botaka bona bako botaka bonte mabokina ro kondo bobeka l'équipe solo nde yango Real Madrid. C'est quoi ça? Maman, Lema na salonini, Lema ufuta nga bebo nini Lema. Ibe batona telema. Mwa so Lema. Bébé. Mwa so za mwa so ya kama mkolo kutana. Bébé. Où est ça montage? Montage. C'est pas vrai. Lema c'est que vous en êtes. Où est ça montage bébé? Lema, oh ils en êtes. Lema, oh ils en êtes Lema. Chérie. Où est ça montage ndimela ngai? Où est ça montage? Les mauvais c'était montage. Batu balinga ngate. Na comprendre que batu balinga ngate. Où est ça montage? Bébé. Là na sala ya ngote. Eza montage. Là na sala makambo te bébé. Chérie pardon, là na sala makambo te. Là na sala makambo limela ngai. Limela ngai na kuko kukamba limela ngai. Là na sala makambo te. Bébé, na zo sima mbasolo. Là na sala makambo te. Ai, maman so kutana na porta no pango. Oh, aba kebisanga. Ikola mwana mose debora. Soni zama biba kama bali moko. Tundo bomingai. Ngatundra. Tundo bomingai. Opane songa Tundo bomingai. Tundo bomingai. Tundo bomingai sini botala. Masolo. Nyangana zikuna kwa kwa kila. Webike lobi na musala tika webi ba collègue na ngana so ya musala lobi do marché moko côté libiso ya non on le bébé ya 1 million de kwanza ya solo oh c'est vrai solo lo babou china le monde ngai bisa na kutani na le roi des boss in toto beaucoup de noms top 5 aza donc chef ya doyen na louf ba benge nani singa ya matembele nzambe na monekala moko na ndenge osaka te asali biso surprise bon parti kasumuna bango nyonso basali surprise na minute na biso chérie pa passeport na biso nyonso déjà asweli biso déjà visa chérie minute oyo ngana yo il faut te vivre na Canada chérie. Et tu constats bon, il y a solo vraiment. Ça va, le lambi biloko di sur 10. Mais faut vous oublier. Maman, sentiment na linga yinge kwanga. Ni bien kwanga. Ye bisenga na bakote. Bon, tout fait non moi. Dans mon audio mbango. À part ça. Nga pas to kende. Nene biso maman, comme machine. Il faut zongela kutonga. Otonga bilamba to kende nango. Et
Dieu est bon. Nzela ya prière. Akangoli. Oezalaki ya kubombama. Nzamba bimisi yango bébé. Ebi nga na sepeli na papa wana baso sali kuna ngai. Nzamba papa wana za malamu. Tala comportement na bande ko fiché. Zo. Ko ba dringa suka na cha. Ngena makasi. Alva jeme. Viens-moi. Sombe ora sima ta mère monali. Dinga nini na ngocha ya suka. La réalité ni mokomelanga na mobaya ve akomona na boulot ngati na ba dans dernièrement là où kuta na mama Yvette moi c'est ya panina abisinga Mama Yvette original. Maman Yvette original. On papa Nina coupa. Moi ça papa Nina Kula. Oui. Akutena akamba lobeli ne koti na fond. Abisinga yo père na no akala. Mère na bio kana bazine koza na vie moko ya bien. Mais comment yo kotaka na besprit moko ya ko déplacer biloko abatu kozora biloko abatu ve. À part rien. Akutena ve na top 5. Donc chef ya douane kuna na louf. Donc pour ezala ki ata ba bituka ya grave ezandeni on a posé le cadeau ya binisa. Singa matende. Ayebi singa loki petit na ngai na na posa na peso même boulot. Mais vie o faut tikamo. En plus yo yebi nde tozana na parler père na minute akoya AVC. Père mutawanda ko epole biso mwa muke mais j'ai na parler venu là mère pe koto na petit wana ninga bela kota parler donc mystique Des filles. Yo père na bino. Tala papa on a nzambe ne mambo basali pour ngai. Nazaki mwasi moko poli, naki mwasi moko na lobanga ote. À partir de prière ba papa, il y a pasteur wana tala ni vie nange changer. En tout cas vraiment nzambe ya papa asa nzambe moko ya bénédiction, nzambe moko a changer vie nanga, nzambe moko a sali magama minene pour na vie nanga. Parce que non yebi so chekina. La biloko on se levaki parce que les lots les ana ba vie na biso. La vie nous se sol ba problème et l'éclatation na ba vie pour les ba source. Ba source tu découvrir source les années maman na bino moto asala selon biloko na selon langage. Et on le moni ba couple belé tant que vous en couple mobali il faut la maîtrise faut bien moi ça la maîtrise au moins ce qui n'a pas la maîtrise mais to pas ça déjà puis pour la cas papa on a ça nzambe azongi singa makanisi ya kala nde ba benga na biso na mboka c'est une histoire vraie nde ba benga na biso na mboka pour na ni langage maman soka peso langage ta il faut suso motema elle vire ma bande a peso langage et ko suso motema nzamba za malamu kati lobo parce que ayebi couple oyo tala na grand frère na ngajo bozaki opota na chaque temps makambo zaki yanga na boki kobetela ya jo parce que nayeba ki za temps oyo nzambe osala grâce atendongo banda osala biloko na banda ko mona mote nga toujours na banda mona amour yango na banda ko kipa mote bébé parce que nzambe azali mais non il y a biloko ye ezali vraiment na bongo c'est d'ailleurs grand frère na ngaya na bongo c'est que d'après que biloko nyonso aya tira makelele moto ata zo loba Ngana elongo. No azala na bala. Toyiba ya danser. Père na bino lelo. Akomi neta wana yo tika oyiba. Waburu nana osunga famille. Nana osunga mère na yo. Yo kutu ne faut yiba trop. Il faut yiba peno yiba. Vous comprenez? Yo mto osunga famille na bino mena tout ekuita na koyiba. Parce que tant biso de beta na yiba kana. Parce que la réalité me sauve pas yo za ba makamna molili to lo bangwa vérité même souci na banga ko lo bave le lo na lo ba la réalité na jour on a ni la mona père on a vu donc il salanga somo donc lo bana mutu dans les vies de boy mutu abimi donc na mona ngo flou ve yo za ba biloko na kanga nzoto nga naza mona palin et ve nga na mona palin donc il fit of ma nga komo décider na bois quand on a tenté chance pas top 5 c'est maman tembele aime soit pour brancher ngai un bon guerrier akufa na flèche na tolo na simate donc olingo bima traidor chinga petite sœur na yo quand c'est nga na yo ka toto bombeli nga londa mobima bayebi tazana nyama nani soir osunga ye shusha kamesa lumière sans stress ayebi singa na sanatoro bazalaki sika mona nani
bala esika moko na nespetango prata na prata mogroso bayebisi ngango me yo bombelinga merci na oyo yebisinga ko lingo tika ngai otika buloyo eza eloko ya osilika te yo ave na ngai eza eloko te okobomema ngo na bafaso omema ve eza babiloko nyonso mpe motu so akomponga akomozwa conscience ve conscience tu napesaki yo shenga obwaki na limba me motu makasi ya makasi te danse ya te so omoni nalobi mabe elimbisanga me ngai nalobi deja ngai nayebisi yo ve so omonanga te lola ngaya baranganga na komi na suka musara oyo akindoki oyo ngapesi na bembi na kepa ya junior timba bokulaka ayebisinga même parole oyo docteur Marcelo Sadi oyo ayebisaka ngai te papa bongola mutema soki ngaya baranganga na bongola mutema pasteur oyo akupiolera mingi na quartier soki ngaya baranganga na bongola mutema babien na biso ya mulili nani akuyingela na yango Lola, donc vraiment au décourager quand même Moussaro. Na monite, Lola, faut te trouver là. Mais, ba bien na biso ya modili, ba immeuble na biso, surtout pine nangayi, ikambu ya pine nde izu pesa nga posa ya kubongo na mutema te. Mais j'ai dit na projet un jour, na sara mutuka na ngandenge na mutuka na butu. Nasala pe mutuka na moyi yango na bandaka na pine tina monter madame kaka pinyo inga na tia awa nde yango leve lukedanga makambo oyo nyonso oyo loda si to bebi si mingi na quartier oyo cette fois-ci ngape na bimbi na nga mama asipidi msipadi kumwona yo kata te DJ asipidi kumwona yuza mwasi kitauku tare yu pensa uza mwana yu butamine famille yu eza bien éduqué mama ulanda te oyo eza na maladi zibetanga zibeta biso nyonso so pesa coronavirus ni jebi te so ko mbaso meme ni jebi ni zuko kwa utabudia te mbaso me mama deja yebi sakinga makambo ni nyonso yebi sakinga de kotana ke ngasi ya kubara de yebi sakinga ndengi ngamu kutateni yino moni yo atoka iloko ya kulubisa te yo bakisha tu jake top degu jawana koko kandipine ndeko yabise papa ni binu na memete isi deja na kota na papa yi DJ batinda mkandali tu ya tukamete yo buya kuta na ndao papa mo DJ ngakia pengo techa ngwa sara kiawa ye ajuga teshoni te mwana ngawa mama adingi kutambule bende vote fodi sili kutambule ne ça qui est bien pena kinga no ki no tu pas mettre Alexis Mayulu no tu za ba koli fait to ke ne to ka bolango vraiment ça c'est ngbe point ko no benga pe numéro ni zo le ka fait to ka ba koli ba tindeli biso vraiment ça na be point akangi pena téléphone en plus oh bébé on a je peux le kata le kati oh DJ moni asim pas je suis já pas je mtimo il faut vendre ni ndako parce que je suis ngi tetini bishoni aja mutima wako kutambula te mais oui hein mwana ibanda buta fodi side jadi ko tambula bebe aja dinga ye bangolo mvimba bandenga yewan batade batade majaje sawa nene tabawa combien ta voix be passa nene bonita uzaka yo mokwa Kujene mama moi si DJ Mundel. Alors tu na DJ. Parce que moi si DJ te, moi si moi c'est DJ. Mulat. Yana tio. Yo Deborah. Mais soki na tiki musako pasteur mwana kupiolo na makalti. Mama. Usara ngaboyite yaga. Lola. Usuloba te kaka kutana ngamesi ya pamoyo lola kusara ngaboyite. Nga papa zate mama zate yondo koma kuna mama ngai kusara ngaboyite mama pardon kusara ngaboyite lola kusara ngaboyite lola yo kidanga tamba ba soki do yo ke ya wangana kusamwa na quartier tu bongo na mutema Mexico ba bongo la ka mutema ya ngondele mbara moko pum mutema bongwani
soki nakubongola motema eza kaka mpona yo lola ndenge tuyokandaki tokokufa neti ndoki na biso ilongo na yo telima bashoke ezekenga mingi ngai yabalangaka nde nakomi na posa kubongola motema meza na volonté na nga te lola bika lola bika lola lola kusananga boyi te lola kusananga boyi te lola lola era maladi tusala te yango kaka mpona kazie me panzani mboka mobimba baberi turi oyo lola ozala na motema oza mwana mwasi kanga motema mama maladi kusila yawiya ok donc na comprendre que zine kabeti mutapesa ko mutu makasi problème tia oui doyo na baki ndumbe belo sali olinya ngo nyoso kangisa ope abomaka di mais tu na kamwe comment vous faites pour là 0-0 pour la moto que j'ai journée donc nanga za boye a ko vivre na DJ tese nga za bomoy maman yakane ok pas été ne pela ki ndumbe nga pesa DJ Sida zonga obengela zonga na boye ozonga okokende ngwana te ino beto mbate mona Sida na osala ngo bala Sida ye DJ ngona za pango ok te c'est là wana ok te kano kaka no ze be sa fia DJ nzembe na Sida mama ti wapi ye omoi muto yambia ti waza Sida déjà kufi ti natika kanda kama mbali moko ti usiku kwa nini DJ wakema binzambi ti omoi mwasi autia kamarada muninga na ngai muninga na ngasa kota ndako azana Sida no utapa na ye akabola mobali moko ti yo mo DJ kepi DJ wapi konzambe nzambe mtima Bien aimé, ce soir, na komisi nzambe pour na moment oyo tozali susu awa tosangana eza pamba te kaka na milulu tozolengela na thème tozoloba sur le syndrome de la langue. Bien aimé nalobi il faut tokanga na makasi mpo nayebi ke na nzela na mosala oyo nzambe azorévele bamakambo ebele. Ntango apesi nga passage oyo nakoti nango na profondeur namoni dina il y a de grandes choses et puis il y aura des délivrances oyo nzambe azotalisa ngai ezosenga na biso totravaille makasi. Ntango mosusu omona évangéliste aza te akendeki kosala mission moko mpona église, alors eza bénéfique na ntina na église mpe na milulu oyo tozo kobongisa oyo ya alors na yango
nayebisaki ye mpe soki alongo wana aleka epai ya pacificateur papa sola na Serge Kilanda mpona ye nde moto akofilme événement oyo nyonso abengenga mpe dadi ntango abengenga nazwaki contre temps nabengaki président Baran lecofe moteki bajini bakendaki na ye accompagné ye asali bien vraiment c'est une bonne chose lokola bake bango mibale en plus oyebi prophète Emmanuel Timba Bulga ayebi prophète Timba na nde tosilisa awa okende okutana na ye oyebisaki naza vraiment na besoin na ye naza makambo fo tosolola na ye na profite of Jesus. Combo na Yesu. Éternel Dieu du Père. Tu es le Dieu puissant. Tu n'as pas changé. Que ton nom soit glorifié, Seigneur. Au nom puissant de Jésus. Seigneur. Esprit maléfique, que je t'ordonne maintenant. Au tikanzoto o na combo na Yesu. Au nom de Jésus. Je t'ordonne maintenant. Il y a au tikanzoto o na combo na Yesu. Au nom de Jésus, toute plante que mon Père n'a pas semée sera déracinée au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. La Bible me dit que toute plante que mon Père n'a pas semée sera déracinée au nom de Jésus.
Non, ma qualité, ma madame. Bakola bukoni pour basunga ngai. Eso. Kana kuna ina mona iwe. Ai niyo sungana jusana mo kisimba te. Nakuta ka bana kuba sunga papa ne bako. Oya ka bana ne bote. Na moni de na kwa kile kola mabanga. Na kanisa ki mibali ne bote mibali. Dijina mo bote. Maman, otika lettre oyo okoka so vivre te so nayoka ebino na nyonso ekomelinga te olimbisaka bapara na ngai omiboma ndokolaka mobali nayebi kotanga lettre oyo tika vi ozosala yo mona sala bokili oyo Kata cuma bakunda ngakara kami bakunda ban. Tangun nakoi. Aso ko ko labate. Jami jura platanga ngapila la dabang. Babo etitu na ngako babo. Jajina jasune posim kidite. Jami soka yibaki. Alinga kulekshanga na veita poyute. Nama kono yisabu manga. Adabado imibala buti shika na kali shibangu bakabiti batata. Tazushi na bangu mibadi shanga. Motake, le roi de France. Il a dit je vais le choquer. English, le roi des Anglais. C'est pas un gars de Tigagamou. Je quand la malle c'est le roi, c'est les athées. Ma quand le pays en voie ici, ma boca. Il a dit ça sur la société. La monnaie, la canne au médium. Ça va la télé, mais la tape poison. Il faut savoir que tu as des enfants, maman, ma camping à l'hommona. Je n'ai pas invité. Je n'ai pas invité. Je te kangaï. Te kangaï. Te kangaï, je n'ai pas possible. Je n'ai pas possible. Je n'ai pas Jamais posé le chien comme il papa. Jamais ne va le cailler comme il caille. Ah, caillou. Ah, caillou. Alléluia. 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 To beti maboko pona kolo Yesu. Bien-aimés dans le Seigneur, lelo ezali mokolo ya esengo. Oyo to tambola ki na banzela na tina na milulu oyo. Et lelo to yeto lobela sur le syndrome de la langue. Lolemo lolengeni ne bebisi mokili. Ezali mokolo esengo. Yango lelo to zolobela sur le syndrome de la langue. Lolenge nini monoko ebebisi mokili. Monoko lolemo ebebisi bato ebele. Lolemo ekaboli bato ebele. Mingi bakabwana na mabota lokolo na lolemo. Lolemo ebimisa maloba ya mabe. Oyo epesa nzambe lokumu te. Likolo na lolemo bato babomani. Yaya na leki basololaka te. Papa na mwana basololaka te. Mama na bandeko na ye basololaka te likolo na lolemo. Mingi babengana bango na bafamille likolo na lolemo. Mingi batikala
na vie ya mabe ya malamu te likolo na lolemo mingi bakabona na bafamille na bango kaka mpo na lolemo yango na ye koyebisa yo ndeko ntango ozali koloba na moto kanisa maloba nini okoloba na moninga eske makambo ozoyebisa moninga ezali ya esengo maloba ozoyebisa moninga ezopesa nzambe lokumu esengeli maloba ya kobima naomela naregreve na ya jo bakali mpe na nga mpe lobela nga ebele ve mpe na resone yo mpe eloko wana olobaka petina anyefi amobali mpe nayebi ke oza faire kesi koboye fotiki nga désolé ve alobaka nyefi alisasi ekotaka te ejo babeti opaya ejo daye alakiso na tv mokili eseki ve yosuwaka te na monoko na yo ezala maloba ya esengo maloba ya lokumu maloba ekopesa nzambe lokumu yango maloba okoloba bien aime esengeli epesa nzambe lokumu mpe moninga oyo ozali na ye asepela na maloba ozali koloba kasi monoko na yo ezali gilete bato basiportaka yo te ebele babebi yango mokanda na Jacques chapitre 3 le verset 5 à 9 ezoyebisa biso sur le syndrome de la langue lolenge nini lolemo etumbi mboka lolemo ebebisi makambo ebele bien aimé lelo lokola ezali mokolo esengo na koteya mingi te mais toza nde na batémoignage ebele boyebi banda tobandi milulu oyo lolenge nini bato batémoigne awa ntango paster Serge Bakola ateyaki boyoki ndenge bato batatolaki paster mosusu ayaki koleka oyo tobengi paster Alexandre Mbomba ntango ateyi boyoki ndenge bato batémoigne yango lelo na batémoignage wana tozali kokontinue na yango bato nyonso batémoignage bapesi édifie église esengo te na yango tobeteli nzambe maboko makasi sans plus tarder nalingi nabenga moto moko atémoigne bato bazotémoigne awa bien aimé ezali mpona lokumu na nzambe moto ya liboso nazotelemisa papa na biso abaranganga ntango azopusa na liboso ya kotémoigne tobeti maboko mpona lokumu na nzambe papa azoya kotatola monene na nzambe oyo nzambe aloma asali na bomoi na ye mpe na bomoi ya mwasi na ye Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bandeko na yembe na ngano nzambe na nganjembo moko. Jimba tata. Jiyanchuru ngerubana bo bana nuna. Jiyanchuru. Alléluia. Vraiment bandeko iza pasi makasi ngaya baranganga na mwasi nanga tuzalaki bandoki biso nde penza nde tubebisaki barabara oyo na kuloka me bukula nzambe aza kaka nzambe nde na nsima ya mosali ya nzambe lome nde isali ke tokonfese tubebisi bavi ya bato tubomi na bana ya batu na quartier oyo biso nde tubebisaki quartier oyo na maloba tubebisaki bafamille ya batu bavi ya batu kaka na maloba ya pamba lelo bomoni malade epanzani mboka mobimba ezali a travers ya maloba oyo ngai ya baranganga tulobaka nga na mwasi na nga malade ekoti bafoye ya bato epanzani muyiba yibanga pine vina ye ibeba donc lelo penza nde nzambe asimbi motema na biso donc totiki misala nyonso ya mabe tosalaki donc bolimbisa biso parce que bebisaki ya bantu naza kumona oyo azalaki fiere mingi mubutu kanti lulimisa mwana oyo makulu etafuna jije ngamunadia makolo
Donc, tulia makoro ya mwana na ye, tulia pe makoro ya tata ye matwapanga. Donc, le lonzamba shimbi mutema nangaya balanganga. Donc, bolimbisa biso. Soki tusalaki bongo eza pourquoi izali mpona kaka maloba na bino moko oyo bobandaki kuloba nde biso tukotaki na kindoki. Donc comme conseil buyeba kuloba kitoko maloba ya malamu deva bandeko na bino na bafwami na bino. Soki lelo oyo tubebisi bafwami na bino ibele ikoti na mbilinga iza kaka travers ya maloba. Ndenge lelobaka te kuloba eza mabe te me ilobeli buyeba nini bokuloba na bafwami na bino na entourage na bino tala ndenge bavina bato ebebaki ebelelaka te. Ngai nayobaki kanda mpona nini ngai quartier wana nakutango matiti kanzi lukula bato baye kutunga bilaka mpe bandako pembeni na ngai vale batalanga baza kofina mama oyo mama oyo itilola makulu ekufama. Merci. Nzambe kila bino mawa na nzambe la tabino ofandi tobeti maboko pona lokumu na nzambe. Tobeti maboko pona lokumu na nzambe. Tozali lisusu na témoignage ya ndeko na biso Shekina yepetanga azotelema tobeti maboko pona lokumu na nzambe. Na présence na yo elamba na nga nzoto tikali to lamba wana kata mo ndinga na la ayote jokei Deborah kei papa Melissa kei vidama Deborah papa je fais la tira le boy kilo sili mokilo bakamna singa fila asina wa tatola monene na nzambe. Nzambe merci. Amen. Na nyonso asali mpona nga. Amen. Bandeko na nga nde bomona nga boye eza grâce ya Nzambe. Mobali abalanga depuis na Congo aya na nga na mboka oyo na Angola na tikala ata jamais kobanga ye na makaki air nyonso na mosala kutu koloba te place oyo nga natikala kutu koloba te mpoli moko na ndenge osakana te. À partir de Nzamba papa asalinga grâce au mokile koko osala te nazalaki fille moko négligé impoli na ndenge moko kosakana te eutaki à travers ya mboka tozalaki nango na mama langage ya mama ezalaki mabe soka bando finga yo okoyoka motema pasi makasi. Mais à partir de la prière à papa Nzambe vraiment ayokelinga mawa changer nga mama balangage na ye yango mtebenga cette chose na kata mboka. Maman zaki choqué à telemi alobi no likambo sorti ba langage na fait so na motema langage na fait suwa yo abebisi mabala batunda ba langage akabuli ba fama batunda ba langage maman ndenga zona alukelanga malédiction moko o mokile kokiki koyeba te yango na mboka babengana biso ndenga na yaki ndako libala ngana yaki elukelanga toujours ba problème respect zate komake mobali nanga er nyonso cause ya malédiction ya mama o apozaki langue o mama pozaki yango elukelenga malédiction tina libana nanga ezala bana bande ko ya lisusu te mais à partir Nzambe asali grâce na lelo na zemi yango na kokumisa Nzambe na bolamu asali katikati na ngai papa merci na Nzambe na yo aza malamu na kifi moko mabe o papa ne ko négligé kala nzela mais Nzamba papa asali nga grâce au mokile ko sala te papa merci lelo nga baba mama bana parce que la tu aimes merci papa Nzamba Nzamba lola kitisa kembo na yo kati na mwana na yo a trouvé grâce liboso na yo kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus. Merci papa. Oyoki tina na syndrome de la langue ndenge nini ebebisi makambo ebele yango bana na Nzambe na yeko ebisa biso libota na Nzambe maloba na biso il faut esala maloba oyo kosepelisa bato maloba na biso ezala maloba oyo ya sukali ya malamu soki tokozala maloba mabe bilakeli mabe kotambola likolo na maloba ndenge bouti kolanda biso awa na maloba nyonso touti koteya mpe na batémoignage nyonso boyoki Nzamba lola
atombola bino, apambola bino, na kombo na Yesu Kristo lobi. Amen. Esili kolonga pe molimo na soko zwa lango vela nga jwa ke ko ba ke pe nga ba ke la fina tira po la tira po via sire nga penda po na de place su blonden vela ke mo kutum ta ke ta halimwe ta apembo akesiko ngala na sabilo bwana ngo ngale na sala yacho utuma kali akasono lisusu ve akasono lisusu la vai. Yorera karabemire bonkomo boyoke Yorera junior ntimba koridore dangola royoke Bokula kabesi so besa so nalikira wo Upete atare zamoko na Luanda koridore tembe na tembe Walae Bokula ka junior timbe international da Kuma komo do tembe na tembe Bokula ka Makayo yo Junior Ntimbe Koridore dangona tembe na tembe Otaka bona botaka bonte maikinda ka kondolo bokina ro kondo bobeka to botaka bona bako botaka bonte mabokina ro kondo bobeka